Ma Mission TV, le miroir du monde. Bienvenue à vous tous, fidèles de cet espace Ma Mission TV, avec moi la bellissima de la presse congolaise Bibi Kapinga, votre servante, toujours pour vous informer. Alors par rapport à l'actualité, et nous avons fait venir un monsieur, on a choisi aujourd'hui un cadre ici à la galerie présidentielle, la boutique Krupo Clac, boutique d'habillement. Alors c'est dans ces cadres que nous allons passer une trentaine de minutes avec notre invité d'aujourd'hui. Il est avec nous et on va lui surprendre parce qu'on l'avait déjà aperçu depuis. Et venez avec nous et on se retrouve tout à l'heure pour l'actualité. À tout. Chers fidèles téléspectateurs de cet espace Ma Mission TV, et nous sommes déjà avec notre invité. Te surprendre à lelo na kati ya boutique na ye, place à l'Ataka, c'est vraiment une grande surprise. Et le monsieur, on l'appelle, hein, Chaka Congo. Tomoni azo simba ba chaussures ya cher. Toyebi te Chaka Congo. Oh, ndenge ni, ça va? Boni. Boni. Ah, na groupe Clark awa. Groupe Clark ezali sika moko soki même tous les musiciens et bien et bandaka neti to ko célébrer une année na ye pe sona Papa Wemba aya kolataka waka. Oyo eza biloko ya ngwandu te, awa. Ouais, bisa biso ko, Chaka Congo na kati ya boutique Papa Wemba ndo kota yo pozo kota. Ah, biso so oyo bayebani bayaka nde awa. Bafali pupa, ba, so comprendre bayaka nde awa. Awa pa de ngwanzu, okuta ngwanzu te awa. Otambola biso moke, parce que awa vraiment nazo préparer 60 ans nanga, 60 ans nanga ya 60 ans d'âge na 11 ans sans danger. Yango mona mona azobongisa libele libele naki na groupe Clark na luka vraiment déjà ko na koniata ndenge nini. Vraiment. Et Chaka Congo vraiment nalingaki yo accorder biso quelques minutes ndenge to surprendre yo na kati ya boutique d'habillement na yo Krupo Clark. Et au répondre quand même na ba question na biso parce que ba caméra na biso ezalaka karaboé et surprenaka batu partout place bazalaka parce que oyebi biso koza déjà moto yebani et ezalaka ke soki ba tcheo ka caméra mbala moko bandi Non, en tout koloba. cas, merci maman Monique et donc c'est vraiment mingi vraiment courage continue na mosala ozo sala na oza moto ya polémique te, c'est déjà avantageux parce que oza na lien na yo. Oza te na bato bazo sala ba bêtises na ba internet, vous, elateli mabe, elobeli mabe, en tout cas, côté, en tout cas, félicitations. Eh, Michel Noka, omoni ke, leki na biso Kapinga. Ye yo. Bibi, hein, Bibi. Bibi Kapinga, vraiment que, voilà qui n'allait le monde que toza na kati groupe Clark, en tout cas, vraiment, impression ko ndombasi. Moni biloko ya awa, awa, vraiment pas de ngwanzua, vraiment que yango mona yaka mingi koto awa ko nazo préparer. Tant que moto bayebaki te, nazo préparer 60 ans d'âge na ngai. 11 ans sans danger. Koli, hein? Ah, mais quand même. Non, koko là, so ozo ba âge ya boye. Boisson à boire. Non, parce que pour moi c'est quoi? Ba artiste mingi tokufaka âge moko très bas. Ba franco bakenda ba 50 ans, ba 30 ans, mosusu bakenda ba 40 ans, ba mingi, mais je, comme la âge en tout cas vraiment zali nzambe en tout cas, hein, Sandra Bumba, les Bumba, personne Bumba, vraiment qui maman Bénédicte Ligue des Stars en tout cas vraiment Monique, hein, avec Patrick Kouyiti là na Monique Losambo, évangéliste Gilles Max Massé en tout cas na Monique Losambo ezali. Parce que lobeli mamba roku fana profiter pe car maman on a ça la sous question moro. Yo moro siko lelo soki ozate. Artiste en danger. Eza composé na qui et qui oyo ke lelo bakoki ko s'organiser pour na ba funérailles ya yo moko. En tout cas. Non. Libo abanga ngo te. Hein, mais question tourne ba minga tuna rango. Ah, bongo moko kufa na kotikala, bongo Croix Rouge. Oyo topesi ambassade ya paix, wala so, mikolo ba de Corée. Mais c'est Aridina. Au Suisse, ça, comment nini, Croix Rouge. Eh, bato batikala, mais ya souhait na ngai, oui. Il faut bato ba comprendre. Hein, ba comprendre na lingi nini. Parce que Bibi, je crois tozalaka na Bumbu, na matanga ya Godé Lofombo. Lelo soki ofinga na miso ya Godé Lofombo, amonta mosusu wa liboma. Parce que des gens, mon eloko na ngai, bato ba dénaturer yango na mbongo. Ah, ya liaka mbongo, kaka, bamonaka mbongo kaka. Moi, c'est Lofombo akufaki, il fallait ngai moko na luka, il fallait remercier vraiment BBC Noka, vraiment que acte salaki, que nazwi Kobia nazwi mwasi ya ndeko na ngai, naketi na morgue, ozo comprendre? Sa Lofombo azalaki te, nga moko, ozo comprendre? Même oyo nasalaka, eloko nasepelaka mingi, c'est frère Aimé Nkanu. Oyebi quand même, non? C'est frère Aimé Nkanu nazwaka vision wana oyo ya mission Nzambe atina mokili. Ezalaki ntango Seigneur Maisha Park, kofinga baninga, kobanga bato te. Vraiment ezalaki ma ke ntango nasali sans danger. En tout cas naremesaka ndenge lelo esika nakati kokota te, nakoma kokota. Ah, vraiment bafaçonnable eza na groupe clair na somwa vraiment. Voilà, alors vraiment que asa danger, nazala na mwana ngai oyebi Margot, oyebi mpe asalaka na bino ba internet. Nazoforme moke moke ya comprendre vision ya papa alingi nini, parce que ASBL ezali association sans but lucratif. Bato ebele basala association mpo na mbongo. Yango moniki ezalaka na ya beaucoup d'association esalama mpo bakase art sans danger, bakende na ministère, bakende na présidence, biso tozwi solution. Mais curieusement baassociation wana esalaka même pas un an, même deux, esanga nango te. Mais en tout cas sans danger, vraiment babit nango na objectif nango. En tout cas lelo fo ozalaka motema mabe fo oloba ke non, sans danger asalaka mabe, parce que mingi mabe kaka bamonaka mabe kaka. Mais soki asala mabe, bobimisa ta moso artiste en joie, artiste en fête, artiste nayebi te. Mais en tout cas 11 ans, vraiment Bibi, valeki na ngai nanu nazwi convocation te. Tiaka Kongo ayibaki eloko ya moto, adétourne eloko ya motu nini, apesi information lokuta. Chez nous na sans danger, si d'informations. Composé de qui et qui? Composé de qui et qui? Oyoki ozolobela mamba mwana na yo, mwana na ngai nazoprépare po ayeba eloko papa alingi, c'est-à-dire déjà ke ekokomaka lokwa neti baéglise lelo, bachaîne ya télévision. Lobi papa aza te, bana ne bakomi ba DG, bakomi kogérer bato basala ba 20 ans na TV, église esali 40 ans, papa aza lisusu te, baberger oyo bazalaki na papa, baancien bake mupandi, mwana azwi trône. Et lelo artiste en danger, c'est composé de qui et qui? R ozoloba déjà que ozo préparer mwana, non? C'est-à-dire que lobi soki Chaka Kongo aza te, indirectement c'est sa fille qui va remplacer, c'est tout. Bon, oui, olobi na raison na yo. Une association d'abord evivaka na ba babengaka yango nini, cotisation, contribution. Une association, il faut azala membre. Asa danger eza likanisi na ngai, mais eza association na ngai te. C'est les artistes congolais qui devraient contribuer dans sans danger. Parce que mais déjà na sérieux. Non, landa bien, landa bien. Maman, c'est quoi na pesa cas ya Godé Lofombo, na pesa exemple. Omoni 11 ans, yo ali journaliste obani lelo te. Okoloba ah, na biso tamusu likambo yebiso lelo tamusu esalo passe. Tango babe ndonga akufaki, ba journaliste bakendaki na hôtel Investe Okapi kosalaki bazwa kora babia. Bakunda ye, bazwa obsèque. Mais moi j'avais dit non. Nasalaki guerre na ba tous les grands chroniqueurs ya Kisasa oyo ya Congo. Mais soki oza ose reproche eloko moko ke ah, nayaka na groupe Clark, nayibaka chemise, nakobanga. Mama, okozala na raison na yo vraiment ke ndenge balobaka ke motu malamu na mokili azali te. Mais nga vraiment nasala effort moko, leki na ngai. Au départ niveau nazalaki nango ya mabe, parce que nga, mama, tosa mpe mabe mingi ya mokili oyo mpe faut tondima yango. Mais ntango omoni elonga ya Nzambe, il faut ochanger identité na yo. Lelo asa en danger, soko okei na bahôpitaux, na baparquet, na bisika oyo bata minene, na présidence, soko ofinga bamoni, mais madame, on te comprend rien, parce qu'on fait des grandes choses, maman, hein? Dernièrement ata mosusu oyebaki te, papa Lutumba Simaro akopesa 79 ans na ye, asanga cadeau ya bakiti na mbongo, apeka so bakiti na ndako. Mais pourquoi apesaki yango? Parce que ayebi que ce que j'ai fait pour lui, j'ai fait des choses vraiment tala ngai mokamwisaka ngai que ekoma mauvaise foi neti complexe, parce que c'est biblique. Neti monde na groupe Clark, mone bayambi biso, so bayebaka biso, bangayamba biso, eza ndako ya pampamba ya biloko ya ndako moko. Effectivement. Voilà, eza ndako oyo ya biyela te. Ça sent la rose. Voilà, ozo comprendre que si tosali esa ba non, hein? Non, so osali déjà griffe na yo ndenge papa oyo baka griffe, eza liseki te. 11 ans nano kaka Chaka Kongo ayibi 1000 francs, motu tikaka bakaka ah, ayibaka bambongo. Balobaka mama, même Mwami Rajabu tanga bango. Mais mama, Mwami Rajabu akamwaka vraiment ke Chaka Kongo. Aloba Mwami Rajabu. Voilà, tala baceinture ezali Kenya. Na voilà, Mwami Rajabu. Même premier ministre alami amise mes condoléances, tobungisa ya na ye ke topesi ye mes condoléances. Ozomona ke biso na sans danger, vraiment ke eloko ezanga kaka encadrement. Encadré eza na ngai. Dans les 11 ans, Chaka Congo, na kati ya 11 ans wana ti odébuté, ocontactaki nani na nani pour ke bas'associer na yo, boavançaki te? Bon, en tout cas, au départ tozalaki na Badolphe Dominguez, Bakamapa, Bamama Bipendo, Bamamele, tozalaki ebele ebele vraiment. Mais napesa information mo boye, mosusu bakasa association ezali liboso ya mombongo, mais non, exemple, il y a des montants. Bato baloba déjà ke osala mombongo derrière les Landa bien, landa bien, landa bien, landa bien, landa bien. Mutu ako leso mosusu tosala na émission, toketi na chaîne de dépense pa mbongo alete ebimaka, mais soki bisaka bayiba, moyibi bamoni madame osekisi biso. Ngapelekelanga, malgré bato balobaka bongo, mais bato basalaka toujours confiance. Ozomona ke ozo toujours kosalela bato bamisala oyo yo ozosala par rapport à conviction na yo, par rapport ya motema malamu na yo, mais les gens bazwaka yango kaka na mabe. Non, Satan jamais akokumisa eloko ya Nzambe, ça c'est Dieu. Moni motu kola Werason oyo na remerciaka mingi mingi, oyo alasanga vraiment elamba liboso ya talo na vie na ngai, Yoshi Yamamoto. Werason, ntango mosusu afandi, ah, Chaka Kongo oza wapi? Yaka tolia. Bayebi soki obengi baleki na Fally, ah, vie oza wapi? Ezompana talaka bato wana. Omoni papa ya mwangana mateta, tosala ndenge nini? Eza nga aloba yango mingi, bato faut comprendre lelo eza nango mauvaise foi ya baartiste, parce que na biso information, plupart ya baartiste baza na ba ONG, bana baassociation, baasbl. Ya un artiste et puis Nero Makese abota mbona Choc Star 4 ans, mama yemo 4 ans. Tozobungisa mise moko boye, miyalo mwana tsuke babetaka ye lati na moni te, asali un mois 6 jours na morgue, akufi mpe na leki na ye. Tokomaki na de, nini, deko na morgue. Et vous êtes plus informé que les autres. Mais non, bayebi ke mpa na nga solution ezwamaka, mais malgré ce qu'on dit, même ndenge balobaka kaka ke le chien aboie, la caravane passe. Ozo comprendre, moni ke ozomona ke tozosalama bebele na mboka oyo. Biso complexe, faut olongola complexe na vie na yo. Mona awa, soki awa nakokuti nga awa, mama nazobongisa 60 ans d'âge, voilà, 60 ans d'âge na biso oyo tokosala, oyo nazofete na 11 ans sans danger, je crois, hein, Bibi, faut aider ngai, hein, bo ezala vraiment que Moi je suis là, je suis disponible comme toujours. Et na groupe Clark vraiment que mokolo yango tanga kobima ke voici Chaka Congo babika, ozomona ke tala biloko ezali na vraiment nazokotala me bamvoi toma oyo bachache ya solo, eza babiloko te, bangwanzu belaka biso mpeza ko ndombasi. Tala biloko olingaka yango vraiment ke vraiment merci ke apase Kinshasa. Soki oluka eloko awa, ta mosusu na galerie présidentielle, oyo ya galerie présidentielle, otundaka groupe Clark, oyo balakisi soki vraiment ke kuna pas de ngwanzu, hein, parce que ozomona totambola biso mona ke ntango soki ona kosa bango. Chaka Congo, déjà eza boutique na yo oyo olataka, bato nyonso baza déjà informé ke eza boutique na yo. Alors so okomi koluka vraiment osala promotion débordé, balobaki ah, Chaka Congo nzaka osenge indirectement. Te, mama, moni baningi bakonolaka biso. So moto asala malamu, ndima ye. Nakumisi oyo so napesanga mbongo te, nakumisi bafali, papa Lutumba, papa Kiamwana. Zopanda la vie, ingratitude ya baartiste, baza trop ingrat. Papa Wemba akufi 5h30, je crois 5h30, 6h30, comité d'organisation esalami. Ntango wana yoki ke papa Wemba akufi, ministre wana apesi wana mibanza ya mokala ya bengi ngai: "Oh, Chaka Congo, ne faites rien, c'est nous le ministère qui disanga." Excellence, non, biso Wemba azalaki musicien te, azalaki artiste. Guerre ekotaki makasi entre ministère culture des arts na biso baartiste. Mama, ntango soki Madilo ayemba peso nami ke soki ngolo ayebi so nganda malade, ndima bamosusu bapoto: "Ah, Chaka Congo, okoki matanga wana te, bapesa mbongo nani?" Ah, mais matanga oyo tozalaka besoin nango nde matanga papa Wemba, eloko ezangaki ezalaki te. Mama, nabaki bato bakunda papa Wemba, alingaka papa Wemba te. Moi j'ai vu na beach dernièrement kaka bamikolo papa Wemba alinga kufa, bamikolo ya pembeni, un artiste moko naekutela comité d'organisation ngabi: "Non, ça c'est le monde à l'envers." Nalobaki ngai: "Bon, après une année, rendez-vous na nécropole, totala ndenge moko." Okomai na nécropole, tozalaki wana biso nyonso. Qu'est-ce que tu as vu de si spécial par rapport aux promesses? Voilà, alors ye mo Wemba yembaka nzembo akese ke bakolo matanga batikalaka, bapaya bakendaki, aucun artiste, même Amazola tulinga. Ah, basalela bango festival, babetaki quand même na Matonge. Non, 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 papa Wemba kunda ye na nécropole. Nga kutu moto makolo kuna koma ye kuna bongo, bango na mitoko bazangaki moya koya kuna, ebe bazosenga na mbongo essence. Tiaka mbongo essence ezali. Soki omoni sika artiste aye, soki baartiste baye, yo lobaka na o groupe Clark ana mwa 1000 $ mwa pesa artiste, mais okama ndenge otonda wati. Mais de toute façon, Papa Wemba azali motu moko oyo biso tosepelaki, parce que ngambo nayebi alphabet ya baartiste, alphabet ya baartiste ezalaka po atiaka Kongo. Nayebi A aza nani, A moyibi, B ndoki, C nchor, tout nayebi bango. PDG Kiamwangana, Kiamwangana na nani Mateta na yo, tomoni bino epai ya mama Amazon. Tolingai toyeba mama Amazon akomi lisusu artiste, mpo yo tomona kozalaka beaucoup plus pembeni ya baartiste. Soki artiste aza en danger, bino na mama Amazon. Jour ya de Papa Wemba en direct à télévision, bamonaki mama Amazon aboyi kopesa mbote ya papa Kiamwangana. Vraiment, c'était dit babe yango eyaki humiliation. Bon, ntango une année Papa Wemba pesaki mwana azalaki awa te, nabengi mama ke na à part ça nazali chargé social ya Sokoda, ke faut totala ye. Ah, oya na nani, oya na nani, nabongisaki déjà. Mais en tout cas, toremercie mama Amazon na imité azalaki, asengaki pardon na papa Kiamwangana, parce que oleki eleyaki na télévision mokolo yango Papa Wemba akufaki na matanga, ezalaki bien te. Mais en tout cas, papa Kiamwangana Matete azali mokolo, andimi pardon na ye, parce que ezalaki façon ya kohumilier ye. En tout cas, vraiment, c'était bien passé. En tout cas, vraiment, ke napesi mama Amazon, en tout cas sika azali, ke Nzambe abatela ye. Yo okipaka côté wana, bon, côté neti oyo balobela peut-être mpe ya bana, okoki korassembler bana, toki mpe pa mama oke. Omoni ke sa mosusu otaki question moko otuni biso asa danger, tozali saisi, tokendaka te. So toza saisi, tokendaka te. Vraiment, dernièrement, ka moko ya mwa makambo moko yango osalama mo ya Fally entre na nzembo asali ya eloko. Voilà, omoni lelo bafamille ya baartiste, c'est fort malheureux que bazo comprendre valeur mosala mibali na basala te. Lelo nakoyebisa information, il y a des familles bazoteka badroit de succession à un prix viril, au vil prix, vraiment, que omona abimi producteur dekola 1000 $, ateki droit de succession. Bato koyede docteur Nico, allez voir là où repose docteur Nico na banzembo asala wana vie kaka ya droit de succession na ye, me batongela vie ta mosusu château na Gombe kuna. Omoni eloko moko tozosepela te, balingi koassocier biso te na makambo na bango te. Déjà, voit seulement l'argent. Ah, ta mosusu akolekela biso, mais nzoko tokoaide bango. Mais toremercie Fally quand même, que au moins kutu ye amonaki famille bongo. Moto na bino Kofi Olomide na nani chanteuse na ye nini, ayolele ngai na yo e bisengo ya biso mibale, ata bafingi bafinga zongo panda lise yenga bibi sala makasi. Soki etala la oyo repose lise yenga, okolela mwana mwasi barbaraka nani ayembi banzembo ya nini ya lise yenga, soki même combien de chansons, même ne fils ki koluka. Ah, famille bozali wapi? Même ata Pierre Tombal na tia, mais Fally Ipupa moins amonaki famille. Échange musical okozwa opesi orendre hommage na mutu, c'est pas si mon Non. Omoni, bibi, il faut tona invité artiste ebele na bana na bango na baémission tosalaka, bayebaka droit d'auteur elakisi nini, droit de succession elakisi nini. Ozwi nzemba mutu, exemple nzemba Pa Wemba, okoyemba yango ya mabe te, mais ntango obimisa nzembo wana, il faut koma auteur compositeur Papa Wemba. C'est pas ça que. Soki ozwi au moins 40%, ça se comprend, mais soki omti na 60, 80, 90. C'est ça le problème, mais au moins il faut koma na au côté compositeur. C'est pas nini, baartiste ebele basalaka yango, ozomprendre, bazo koniokola, parce que biloko osala wana eza malaki bien malaki. Comment ozwa nzembo moninga, os'approprie nango na combien de fois barbaka nani tukumukuzidema, tokuta na aéroport na lukonto, okuta na yo bomi honoré nano lycée yenga croix, omona na croix ya mama lycée yenga ngai na tia. Azala deux fois mpe na kini a créé label na ye. Ah, mama, justement, c'est ça. Comment oyali mama oyimbi banzembo ya moninga no mwasi, banzembo kitoko oyo ya mama lycée yenga, mais faut yebaka, ah, banzembo eza yanga te. Namona ata famille ndenge ndenge na Fally asali, malgré bazoba mabe mingi mpona, mais au moins Fally asali même apa na famille. Lelo azo Fally mpo bazosala Pierre Tombale ya mabelisi. À part ça, Fally ayimba na Al Pacino te. C'est Fally qui a fait ça. Moi, biso kumisa eloko ya kitoko, so eloko ya kitoko, faut kumisa yango. Mais pas d'autres artistes bazo banzela moninga, bakotila nini na banzembo na ye. Le 1er août, c'est pas eza mosika te, 1er août. Pourquoi mpe nalingaki toyebisa batéléspectateur nyonso bolanda biso, artiste à danger ezalaka vraiment nini? Eyaka na moment nini? Kaka ya liwa to ya bamakambo nyonso? Nalobi, namoni vraiment ke non, Chaka Congo, tu mérites vraiment domaine oyo okota, mpo bato ebele bazalaka misu ya kokangama. Ere yo kaka kos'afficher, bato ebele babimi lelo na mutu, bandimaka yo te. Mais yebisa biso nano na bato nyonso baolanda biso, artiste à danger eyaka na moment nini? Bit. Monaka na baliwa, na malade? Non, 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 il faut ça. Émission na ngai, Artiste en danger, ça peut faire la promotion d'un artiste. Artiste en danger, exemple, bakangi artiste et Volokola, il a demandé, Volokola, il est en vie. Molemba na Ngadiadia na prison. Non, ngadi tobimisa ye, ngadi tobimisa ye. Evoloko, tuna bango, tuna Kisi Nzora, tuna leki na ngai Saka de Kunta, Mosaka, Litia Chombo. On fait beaucoup de choses, même les autres, mambo ya bapiraterie, makambo. Il faut baartiste baaccompagne ngai, mais les artistes bayaka soki bamoni ke bakomi na bamoni ke bakoki te, omoni bakodembela nsima na ngai, parce que même nayebi so ya orgueil te. Soki tokende na présidence, bibi okamwa, to tokende na primature, to na ministère ya culture des arts, to na hôtel de ville, okamwa. C'est là bango baza babe yango, bana bachargé d'étude bayebaka moto oyo aza valeur to valeur te. Dernièrement, même pas des artistes, omoni wana au moins c'est pas des artistes, eza sans danger. Ta ndenge ezalaki fulu, ezalaki te eloko moko, ntina moko te. Tobongisi ni bamengo n'est pas des artistes, ekomi kitoko. On fait beaucoup de choses. Nde na liwa bamonaki mbongo ebima facile, mais nga non, nga c'est en danger tant tozala place moko te koyo biso commission ya mbongo, non, non, non. Nous, mais ata bazoconsidérer oyo te. So tomoni mpe frère Patrice akotaki na organisation ya Marie Misamu, mais azalaki ka mal vu. Tomoni a sikoyo frère Patrice auti kozongisa mbongo na famille ya Marie Misamu. Okoki koloba nini? Esali esengo na yo to? Omoni likambo ya mwana biso wana Marie Misamu, même na babe yango nini na stade Martyr, nalobaka yango, alobaka yango likambo yango ke non, Marie nde azaka kaka cercueil, azosepela te, parce que bato basala matanga ya Marie Misamu, baconcert Marie Misamu te. Marie Misamu était considéré na baninga mise chrétien, bamone Jézabel fait partie. Alingaka Marie Misamu ta moke te. Nga mutu nazalaka na nini, na nini, na Njili, na nini, na morgue, na ntango Marie, ntango Marie makambo nyonso eyaki maboko na ngai. Mais curieusement, tokomona mbala moko ntango oyoki mama mbongo, parce que mama bamise chrétien ko mama bato wana, il faut tosala bango, tosala bango autopsie. Bango devant l'argent wana, amen, alleluia, wana ekomi ya dose. Ah, ndeko, alleluia, Nzambe alingi mpo na mbongo. Il adore l'argent comme leur dieu. Yo ndimi moto kola Ale Moloto, le vrai musicien adorateur, Ale Moloto. Qui n'était pas un homme artiste. Non, Ale Moloto a joué ba concert gratis. Bango bakosenga jamais. C'est pas avant dans un grand hôtel asali ba concert moko gratuit et puis babiloko mwa bongo. Non, problème, c'est quoi? Et puis à un moment, tout le monde, il faut ça comme obeta ba concert et musique chrétienne, hein? Eza musique ya mbongo te. Ezali baluwaka bainstrument. Chaka Congo, tu ne peux pas dire. Eza na aide yo, eza évangélisation, ozo évangéliser loba Nzambe. Loba Nzambe eza gratuit. Kende biso mosusu babible bakango mosusu bakabela loba Nzambe. Bango, il fallait bakende ndenge idée papa Ale Moloto akoki kosanga na bango te, parce que bazalaki na vision moko te. Ozocomprendre? Vision Ale Moloto ezalaki koévangéliser liloba Nzambe, ndenge toyeka na groupe Clark. Ntango mosusu mpe ntango mosusu mpe groupe Clark mpe oya mpe na enveloppe na ye, okotala mpe na kati, ntango mosusu omona mpe eleka mpe prix, ntango mosusu ya montant ya nini, ya droit d'entrée. Ozocomprendre bien? Parce que mama, tala biso, tofusa biso, tala basapatu nazoluka savantada, eluka makambo ebele awa, tala biloko lekokuta awa. Ozocomprendre? Mama fait Patrice, nga alobaka bana kala, azali yaya ya ndeko na nga mobali Werrason, beaucoup de respect. Mais soki eki Wera te, Patrice nga sambusa mabe na Mamari Misamu, parce que ngai nakende, namonana mpe basomba cercueil wana na Njili. Soki okoki prix ya cercueil wana, koganga. Mais pourquoi s'associaki na bango? Non, au départ, non, au départ tozalaki ensemble, mais ntango ekomaki mbongo, parce que ngai nayaka lokuta te. Yo olingaki yo ndo simba mbongo? Non, ngai nayaka lokuta te, vraiment que ah, Rosi Christian na nini na Roodport na Afrique du Sud abike papa continue mama lelo bato bacomprendre que vraiment tata olobaka solo. Alobaka age opo okomi nango osushaka kongo kokosa te, mpo soki okomi kokosa na age oyo okomi nango, oyo eza age ya sagesse. Artiste, surtout bamusicien chrétien, bazo kokotisa bato, bakomi complice na Satan. Yo omoni loba Nzambe ndongo na nsima nango abombi na ye arme mosusu, kolinga basi ya bato, kobala basi ya bato, koevangile bakolo lokuta. Preuve. Oh. Épreuve mbona biso épreuve moko boye na anniversaire ya Mari Misamu. Mama pesa pa nini nana tala wala pesa pesa tala nalakisa épreuve oyo namonaki na babengo nini ezalaki ni na première na nini na pa ya pa basaki anniversaire ya Mari Misamu na Viaza, soki Plaza. Plaza, voilà. Yo mama oyebi na seka bandeko, aleluya, disque ya mama Marie yango oyo aza na 100 $. Mama yoka, mama non, oyo na 100 $ etikala souvenir libela. Mama, bato babimisi ba 100 $ basombi badisque wana. Mbongo bapesa Ruth. Yoka lisolo, yoka lisolo mama. Nzoka wana basalika planning kaka groupe na bango wana, babimisi ba 100 $ basombi disque wana po ebenda bato. Mais tala koma bazosaka koma Nzambe taka basisi mwana mazongisa mbongo na mabi asalaka bien Nzambe o mama église. Basangani, batie mbongo et puis après barécupérer. Oh, ezaka clique kaka neti bake babimisi mbongo. Comment nango pa Ruth? Non, nabi ocomprendre. Ebenda mbongo mosusu. Comprendre te, ebendi bato mpo bakasomba disque ya Mari Misamu, barécupérer mbongo ya mwana matia sanda. Vraiment, nous sommes avec Chaka Congo, artiste en danger. Et nayebi ke na Suisse, yaya nanga, ya famille azolandanga, Christian Vemba, Miezi Motema ya mama Chantal Vemba. Et vraiment na Suisse, sans oublier yaya na biso nyonso, Capita Luciala, yaya Baleki, yaya yo zalaka wana, po ya ozalaka wana, okonsolaka biso nyonso. Et puis ma copine privée, ya oya kala te ntango mosusu na anniversaire ozala. Ma copine privée, Clarisse Mafuta, la future mariée. Voilà. Et vraiment, tozala na mariage. Et puis, toyebi ke na 60 ans, ya vieux Chaka Congo, tozala biso nyonso, na boyele ba cadeau. Et ça, la vieille, Eh, elle a 60 ans. Bango ayaka kaka bulu akokufa kaka wana bafrère. Eh, bango babongo te. Voilà, baya mokolo Vieux yango. Capita, presque na ba âge moko na yo, donc déjà Eh, ndenge voilà. ayoki boye oriage. Petit zo de Lausanne, hein, petit zo de Lausanne semble nalingi ke mokolo yango koko fumu, koko zola fuma mputu, nayebi ke bosala mabele. Vraiment que même likambo wana, vraiment ke esanga passe mingi ke lelo fait partie azongisi mbongo esika mbongo ewutaki. Mais nzoka mama Bibi noko ya Marie Misamu abenga fait Patrice, atuni fait Patrice bonango matombe ya Marie Misamu. Oh papa, tala namonaki bolingo ezalaki te, nazongisa mbongo na mutu na mbongo na ye. Tala bondimi spirituel ya fait Patrice, ayebi sandolo ewutaki na groupe Clark, ayebi ewutaki awa, ayebi na baadresse, ayebi ewutaki na Papi Meibelanga, awuti Patrick Tiasi Baso, ayebi tout baadresse mosusu, Kiski Sombe, ayebi ki euti. Mbongo oyo azongisi euti wapi? Mwana ayebi te, en tout cas mwana ayebi te. Yango totuni, mais combien mbongo yango, combien? Nga nakende komenacer, nana komenacer nani, famille Marie Misamu. Nga binga moni na sevu ya pa ya fait Patrice kipe ngai batala mbongo apesi biso 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ah, 900 $. Nga bien ntango mosusu fe kotina moto mosusu ambeli, mais nga ndenge nayebi ba fait Patrice kota mbongo alingaka ne mama mbongo te. Ntango soki mbo ebele, mais nga ya na ye biso bapeki 900 $. Mais en tout cas, vraiment c'est malheureux, vraiment que soki na niveau tokomi yaka tokochanger te, c'est malheureux. Bana Nzambe, hein, mikolo ya suka esekoki. Artiste en danger, frère, papa na biso Chaka Congo, yo oyo olobelaka baartiste en danger, tomoni frère na biso Moïse Mbiye aza mpe artiste, aza pasteur, awuti kozala na danger oyo ekomelaki ye na porte partout, bato nyonso bazolobela Nzambe agege, Nzambe modefendaki ye te. Omoni na biso oyebisaki likambo wana, yebisaki yo so tozali biso saisi te. Papa Mbi azali bato na yaye na mwasi. Ntango abandi Alexandre Danger, il me soutenait. Wana abosanaka nango te. Mosusu amoni na motuka, ah, papa Tshaka Congo, il me soutenait. Moi, likambo ya papa na biso Mbiye, c'est là l'âme cc akotelama moninga na bango na likama, mais omoni esika moko te AMCC asali ta conférence de presse moko kosambela ndeko na bango. Bon, nayebi te, en tout cas vraiment que baassociation ezalaka bit nango ezalaka nini kaka na matanga na mikoko matanga eza te. Oyoki association moko ezobouge, okoki na association ezobouge. Vraiment que likambo pa Mbiye esali nga, parce que nga ninga funa kuta na nakuta na ye te. Dernièrement toyaki na Steve point de presse dernièrement. Ouais, Steve Kondo ayaki vraiment, merci na sala moto akuta na ye, parce que nga ninga koloba likambo soki i i a a nga nabangaka mutu te mama. Soki moyibi moyibi, ndoki ndoki, ntsor ntsor, nga nalobaka yango. Ozomprendre, nga nakobanga Mbiye te, nakobanga bango te, nabanga parti te. Moi, je dénonce ce rôle ya association. Eza te obeta maboko jalelo tobanzi nanga eh, Mulopo Patrice, ah, boniko boniko boni. Oyemba mpe bongo elongo ya Mobutu. Eh, bango balingaka baadoration, baadoration, balingi makambo mokili trop. Mishonoka pesa kondo pesa amuli mabasa, amuli mabasa. Même likambo yango vraiment que Pierre Mputu, hein, papa Pierre Mputu na Novre, vraiment que na Allemagne kuna na Osbourg, Mira Kikanda na Osbourg, na Allemagne, na France, na Allemagne, que bato wana balingaka basaka na Tshaka Congo te. Mais en tout cas, 11 ans sans danger, on évolue bien. 11 artistes en danger. Kala te tozokende déjà na suka. Nayebi ke bazolanda biso depuis Allemagne, pas vie mable wa bankulu motema ya mama Ntumba, donc papa na Falon, papa na Joe, et puis na Canada namoni Thierry Bombolo ya Tina Bombolo, hein, papa ya bana ebele. Alors vieux, nalina tuna par rapport ya namoni 10 ans ya le fait Charles Mumbaya na poto ba organiser quand même quelque chose, mais yo en tant qu'artiste en danger, okoki mpe koréunir baartiste musicien chrétien ya Kinshasa, bosangani quand même. Kasi yango nayebisaka yo te, basoso basalaka ya nini mishonoka. Yo ozela bango basala mpo ya nini? Yo eso osengage, fo kendaka. Otala bango nanu, hein? Rosi Kisia Bachale na Rodeport na Afrique du Sud, bazoganga, bazokoloba. Ah. Mama, nga azalaki na obsèque ya Mombaya, photo officielle yaki nga nasaka na sa conception nango. Nazalaki na cote comité d'organisation ya Charles Mombaya. Mama, mbongo ebimaki ebele, hein? Tokomi kaka awa na esika yango osambela na nini na soki na église na bango basala kota nini ya protestant, baye na bambongo, babandi mabondeli, alleluya, amen, amen. Mama nako, papa Tshaka Kongo, yo osambelaka na biso te, keye na yo. Ngabi Nzambe, makambo yango bandeko ho. Ntanso bayebi ke yo oza moto ya Babundu ya Congo, taka na mwindu na yo, bakomema bakota ba Bakongo babina oyo oyo aza nze molili onze bato totindelaka moto nde baa bachar moko na bachar ya Congo. Esika namona ke l'église de Dieu est infiltrée, esika namonaka vraiment église de Dieu ya Kisasa ya Congo bazokosa bato. Te, nyonso te. Non, mama, nayebisa yo a jour wana nakei na nzela, nazolela ngabi e Mombaya. Mais allez voir là où repose le Mombaya. Francis Kalongo honorable nini n'était pas yoka bien moto asala mpe tombale ya Mombaya, c'est Francis Kalombo, pas les musiciens chrétiens. Donc AMCC oyo baparti abetaka tolo, le fondateur c'est papa na biso Charles Mombaya. 10 ans ata concert moko te ya Charles Mombaya. Mais papa Pepe Kibala, merci bamisi ya poto, vraiment que même Pepe Kibala telemi likambo ya musique chrétien, que musique chrétienne ezokende kokufa. Ce sont devenus des commerçants, bakomi bazozanga mema sikoyo vraiment ko comment dirais-je, beat, parce que à partir ya nzembo ya Nzambe okosabe molimo yoko banzembo papa biso ale moloto moto kitisa ozoka banzembo mbala moko meme moyibi meme ongozwa meme sabato ya bato bomba boye kobamba moto kekwela nga na sabato elongo kuna. En tout cas, groupe Clark. Na yo lokola tochoisisaki cadre oyo, groupe Clark, donc boutique d'habillement oyo yo olataka, elatisa baartiste ya musicien minene ya mboka na biso. Nga mpe nazosouhaite na bando olata, mais lokola nga nano na bandi te, nakokotisa demande na nga. Alors très gentil. Tokomi vraiment na mwa suka ya émission na biso ya lelo. Bato nyonso bazolanda biso bazotuna boye, bato nyonso, ata yo moko mpe nayebi te, peut-être okokoloba ke nakosi to nini, mais tolandi biso nyonso, bokendaki yo na Fiston Saisai komema ndeko na biso Kokodioko na CNPP, mais tolandi kaka na même voix oyo bino bolekelaki ndeko Masasi Kabamba. Alobi boye, yo na Fiston Saisai oyo lelo azoprétendre kozala président ya bacomédien, boza na droit te ya kopercevoir bacontribution nyonso ya ndeko Kokodioko mpona lisungi na ye. Yo kokoloba nini de? En tout cas, mama Vala Transfert, merci mama Vala Transfert, mama Futila, hein, vraiment que mama Marie France. Omoni ba artiste mosusu, papa Kabamba, ça c'est un grand artiste. Tosalaka comédie te na makambo mosusu, parce que Kokodioko azalaki mourant. Kokodioko afala na Lingwala, ake se retrouve na Njili Brasserie Mutakala. So bana mike kama amoni ye, bi endoki endoki, bame mabanga balingo za pine batumba ye. Nde mutu moko abi: "Ah, oyo mwana tiaka Kongo." Nde abengi ngai, nakende kozwa Kokodioko kuna. Mais Kokodioko malade, abela ya lelo te, depuis 2 ans. Mais baninga na ye, groupe Salongo, aza moto aka groupe Salongo, esika asalaka kaka. Ngai namonaka mpasi kolandaka ye, kolandaka ye bo mwasi na ye dernièrement oyo amonaki babêtises, aloba na mwana na ye: "Mama, oyebi kaka Masasi, famille kaka Kokodioko kaba Masasi balingaka yo te." Ye alobi nini? Landa te, kaba Masasi aloba na nini na kaba nzela na bino ke Kokodioko malade, azobela, ezali lotoko, eza bapimbo amelaka baagene. Makasi. Makasi information, namona Kokodioko mpe abeli malade, papa azobela. Oh. Ah oui, mais surtout basikoyo ke mwana wana amelaka babangi. Il y a des choses, mama, oyo oyebi bango eleka bafamille ya bato te. On ne peut pas tout déballer à la télévision. Soki oyebi likambo te, tika. Mundu lelo na remercier Fiston Sai Sai, parce que nasukaki ntango nazwi Kokodi ngambo, me natiki na ndako, akokima ne kaka. Yango bango baleki na télévision, balobi ke non, yo na Fiston Saisai boza na droit wana te, bosangani, bosali mwa association na bino mpo banda kosoutirer bato bambongo na motu ya Kokodi. Sai qui a contribué jusqu'aujourd'hui, vraiment topesi va mbote, mais bato bacomprendre que Sai Sai azocontribue na ndenge na ye, mais ezosenga, parce que malade, bato ya maboma, ça demande beaucoup d'argent. Moto ya Mwanda, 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 moto ya Mwanda vraiment akomi vraiment que représentant ya Centre danger na espace Schengen na biso. Mbote Mwanda Waku, Mwanda Waku. Vraiment que ça c'est un garçon que je porte dans mon cœur. Mokona ntango nasengaki kombe 300 $ mpona mema Kokodioko, mais chance jour yango ntango soki Kokodioko omonaki te, ozalaki tipa ya conseil Karim Mokonzi, azalaki na nzala, mwa quelque chose azalaki nana somo elamba, mais nayebi akokima na butu, po amayaki na butu. Nde nazwaka likanisi moko, nazwaki Valium, naniki na biloko ya kolia, alali na ntongo wana. Nde salisi abengaki ngai, tokende ti na CNPP, afuteli bawusa 80 $, je crois. Ti eroniki Valium, otie na biloko wana po alia. Po alala, po alala. Wana ozwaki autorisation pa médecin? Non. Osali médecine ya artiste danger. Parce que nzali mutu mingi ekweyaka nde mpa na ngai. Soki bamoni Kokodioko na Njili na Mbinza, kaka ngai nakende komema. Vraiment lelo, en tout cas, on a trouvé la solution ke totie na CNPP avec Fiston Saisa. En tout cas, napesa information. CNPP aza na nani? Kaka na bana, mwasi amona su te, kaka na bana na ye mibali, mwana ya 16 ans, je crois, na 10 ans, oyo bazalaka na hôpital. C'est vraiment malheureux. Oyo bato bana poto bona vraiment que milaki kana Osbourg, ntango ayoki makambo wana na Allemagne, abi ke non, kaka Masasi, vraiment que atika bilobela moninga na pasi. Jusqu'aujourd'hui, à part Karine Pala na mama Boli banda kota. Oui, bato mingi baolinga koya na bango na CNPP te, parce que neti vieux Fredi Nsenga na Paris, ye patuni alobi: "Oh, mais ndenge nini papa Chaka Congo balobi ye akomi soki moto aye fo vanda nao libanda, atuni o omela nini, oza na droit okota te, atuni o omela nini, otela omela fa nani, bajus oyo, tout ça tout, osaleli bango nyonso bakolia libanda, oyeli nini?" Donc yo moto okomi neti kokanga mwa bato bakota te, baza na accès. Non. Bazobaye na bango koya. Non, baya me bakokende na CNPP, batali Kokodioko ana besoin visite na bango. Ozotunaka bango quand même goût na bango so bakomi. Mais non, goût ekuna bamelaka te kuna, esika pasi te, mama ya mosika. Kende se na banzela mongo afula na biso, okozonga so obukani. Vraiment ke na remercier vraiment surtout bana poto mpo bozali. En tout cas, moto yango azoya, moto na ngai, koma na nini, na mama na ngai Clotine na Reine Sami, mokili mobimba azokoya, mondele Sami, mokili bamolai. Sala mpe appel na Jimmy Belau, Jimmy Belau na Afrique du Sud, ye mpe aza parmi bato bazo kosoutenir Ken Mpiana, nayebi te soki okonte. Voilà, Jimmy Belau, to na besoin soutien na bino. Bokota ba gauche à droite te. Satan apesaka publicité mabe kaka mpo badécourage bana Nzambe. C'est biblique, même le bon Samaritain azalaki chrétien te, azalaki mosala na Nzambe te, mais asunga bato. Mosala nazwa mama, c'est facile ya ko critiquer, mais viens. Si na bango nde soki ezalaki peut-être que organiser quand même équipe moko boye, soki na kati neti ya na équipe toboyi te. Mwa bureau ezali. On refuse pas ça. Mosu oyebisa esa ete mosu okende sala uta lekanga sa esa ya orgueil te, zompanda sa esa ti lelo ta mosusu kolia ata mosusu esai esai esai, zompanda même bakisi esai esai. Tolanda badistraction wana, tozosauve motu. Distraction te, eza kaka question peut-être batuni na cadre ya olobela artiste en danger, le bureau en place ezalaka wapi? Bureau ya Kokodioko tosala boye, mama Kokodioko na Kokodioko te, ya artiste en danger. Zona bureau bonga mikana okomanga esenga mi français malonga manganga nabombaka te. Mosusu bureau no ezalaka a na kati. Mama, tokolakisaka bato biso tovivre na ndenge ya stratégie. Soki lelo na bibika bibika pinga. Bamonaki na Njili wana, bakoki oloba ah, numéro ya Kokodioko tomoni ya vie te. Ole babenga yo, bakoki olongwa mpe mbangu na ye, batrouve solution, baye na ye mbangu na bureau na yo, babeti porte: vie, tala, toyeli yo mutu na bureau wana. Ça demande des moyens, transport. Dans les 11 ans, vous avez pas eu? Non. Ti sikoyo toza kobelaka bandeko na biso ya batelevizio basunga biso. Mama, c'est pas facile. Même kusu nakutaki na Manda Chebwa. Mais comment tu résistes dans tout ça? Eza Nzambe, Dieu m'utilise. Ngai mo nazokemba bana motuka ekufa, ngai nazonga moto makolo, moto awewa ofe parti afunga ngai atomona ye na wewa bongo, wewa mabe bongo moto atama moto. Ça finga te, frère, ça frère. Fait partie. Actuellement pasteur. Mo aza pasteur, azali boteya, mais ngai nazelaka ti mokolo akobenga ngai asenga pardon. Mwana Nzambe amikilisaka ndenge ale moloto. Mama, ntango nasala liwa ale moloto na regrettation, j'ai perdu quelqu'un, j'ai perdu quelqu'un vraiment qui m'aimait beaucoup, vraiment que monde tokomi biso na suka. 00243 81 657 0958. So tobi tosala résumé ya ndeko na biso Kokodioko, akomi na niveau nini? Niveau nini aza sikoyo? Moni mabanga babetaki ye, faut tokende nini na scanner. Ça demande beaucoup de moyens. Bata poto bayebi, hein? Isabelle Clara, Isabelle Clara. Solola bato ya mbongo ebele nyonso baza na Kinshasa oyo, neti boutique oyo, groupe Clark. Non, bango non. Bato nyonso oyo oyebi na Kinshasa oyo na boutique oyo olataka, bato nyonso bakocontribue te, kaka bato ya poto. Les Congolais adorent les obsèques. Nga mingi nazalaka baobsèque bato ti bango bawelaka cérémonie ya gel de frères. Ah, maintenant voilà, voir le PDG, bango balinga biloko ya ndenge wana. Topesi vraiment moto nanga fo tosala émission mosusu, tokende mpa na ye, papa Iyeli. Ah, oyebi Iyeli vraiment, fondation Iyeli ya bana Ngiri. Voilà, Iyeli, en tout cas vraiment molangi papa Edi, en tout cas merci. Nabosana ye te, le grand architecte Siméon Musindondo, Siméon Musindondo, vraiment que voilà. Bato baza na bambongo na Bakinshasa, réunir tous les deux côtés, ozwi ya Kinshasa, ozwi ya poto, ozwi ya partout. Non, ya poto bana bolingo mingi koleka bato ya Kinshasa. Nayebaka te parce que le Congo est maudit. Peut-être na Kinshasa baoconsidere trop te mpo bamonako makolo. Non. Bureau eza te. Satan aza na kati ya Kinshasa awa. Yo mbongo bimba kaka. Aza partout, aza. Te, aza na Kisasa, capitale ya Kisasa. Satan ya Kisasa, Satan asalaka efanda Kisasa, nazo bavandaka. Donc gege oyo bazoloba nde yo wana. Azalaka ne awa, avanda mosika te. Mbongo. Nous sommes à la fin de cette émission. Mbongo mingi ezalaka na kimia te. Oh, Kindu elongo, Kindu, Kasai, Kasai maka, c'est impossible ce pays. Il faut bazongisa ka Congo ya ka Congo ya Kimbangu. Omoni ke bazali na raison, biso na église oza na moto ya Kimbangu, église des Noirs. Non, il faut être fier de ta peau, de ta race. Mais biso bato mundu komi kompesa mindele. Voilà pourquoi frère Patrice azali na raison ya obimiso na kati église mpo bango babondela. Nayebisa yo, ntango mundele boso ayaka, ntango amonaki basango bayaki, yese basango, bolimbisa ngako, bato boyindu wana bayeba Nzambe liboso na bino. Bongo Nzambe mpungu ekweyaka nani? Zompane bakozaka Nzambe. Adora Nzambe mpungu. Non, Nzambe na biso, Nzambe biso bato mundu ezali oyo vraiment oyo Nzambe na biso, Nzambe. Mungu wetu. Vraiment, merci beaucoup, cher Congo. Joyeux anniversaire pour nos 60 ans. Tu fête en campé wapi. Organisation, eza ko Déjà, ne côté déjà organisation, déjà tout le bolu kambo ça un plaisir. Ka boete, to c'est organisation. Côté déjà maman. 00280 00 243 81 657 0958. Eh maman Foutila. Maman Vala transfert Messi 00243 9 92 30 43 43 numéro en tout cas bolanda ba distraction oyo bomoni mama une année Papa Wemba nayebisa bino ke après une année rendez-vous à Négropole, aucun artiste talanga mama miso ndenge suki na désordre na lokuta na bango. En tout cas bibi, en tout cas émission bakotala yango mi bacomprendre. Ah, tiaka ko, en tout cas nzoka alobaka na solo, bacomprendre ngai mabe na ngai mpe monoko mpe toboka, nabombaka secret te, nabombaka secret te, kabe monoko toboka ngai. Jamais tomona bapesi mpe mbongo boye ya ndenge ozala monoko etoboka. Oki ozwi mbongo neti 7000 $, oye nango mpe boye na te, olobi: ah, naza na 7000, dépense tosala 300 ya cercueil, 200 ya libulu, nini ya nani. Wana olobaka te, kaka so bato mosusu babimisi yo na kati ya organisation ya matanga to ya nini, nde yo oyekomisa bavérité. Non, Assemble danger ezali mpo funèbre te. Nous, on défend les artistes. Nayebi soki ba 79 Papa Lutumba te. Papa Lutumba apesa mbongo, apesinga kiti, akutaka kiti mokosuku nasa émission na kati ya kiti, nafandi, kiti ebukani. Na ndako. Na ndako ko. Te, koloba mamba bongo na TV te ya Chaka. Mais nalobi se Papa Lutumba bi mwana. Danger, le PDG. Mais nalobi mbongo eza te. Papa Lutumba asalinga cadeau na anniversaire na ye. Mamusaisa azotelemela yango, olingi olakisa bato nzela na artiste ya danger, mbongo ekotaka te, on dirait osouffraka, tout ça. Yango makambo Fiston Saisa azotelemela. Non, qui contribue? Aucun artiste. Fiston Saisa azali, olingi bakoma combien? Mais non, nalobi soutenir Kokodi, okomi basoutenir Saka Kongo te. Osali demande, aza patron. Mutuka na Kisler na kitoko, Kisler na kitoko. Olomide aza patron baartiste musicien. Bino Kofi wana, ngai nake ntango bakangi na Makala, ngai kutu fala kuta azala ti kuna, akima ntango mosusu mokolo yango na ntsemi ayi kuna. Vraiment, les grands Mopao. Nakomila ye ntango kote Makala ba 7 heures moins le quart, c'est quoi? Eh, Tshaka Kongo, eh, ero nakobosanaka yo te. Mais ntango abimi, eh, quel ngando, quel ngando, ti lelo ta Kofi na moni wala son. Est-ce okenda komona ye to yo ozozalaka ya benga oye? Aza grand Mopao. Alobi yokana te, yokana moni wala son. Ntango asala accident, asala concert, arekonea bato baya kotala nga na hôpital, batiaka Kongo, mais baki mingi, toaki ebele, ayemba. Mais Kofi, à part Papa Lutumba. Bongo na concert, est ce que après abengaki yo lisusu, aye apesi yo mbongo? Nalobi non, ye Kofi abeti concert nani na oyo ya Vélodrome. Okendaki, aboyo obwaka. Ata kutu mese mpe biso te. Yo sikoyo ninga pesa bino merci ndeni ya enveloppe to ya message? Que merci hein, misono ne fils que merci Tshaka Kongo. Aza na crédit te, Tshaka Kongo akobenga kaka. Bino bosala Kofi hein, Kofi a l'argent. Oh. C'est comment le patron des artistes? Patron ya Quartier Latin. Ah, parce que bisa nani alesaka nde nani? Nous sommes à la fin de cette émission, Chaka Congo. Joyeux anniversaire pour tes 60 ans. Merci beaucoup à Dieu. Ndenge azobatela yo. Et azobatela Artiste en danger na 11 ans nango. Nga na osengaka batu nyonso basunga Artiste en danger ezwa bureau na Kinshasa. Moyen de transport, communication. Et puis babisko yo nde problème na yo so bapesi mutu kolala susu na ndako te. Wana tozwi information, mutuka liboso soki ebebi, c'est parce que ndolala su na ndako te, okomi na basi ya bana mike, Chaka Kongo, tout ça. Nga banda nakoma ba prophète Konde, loba Nzambe, papa prophète Konde, amen. Tomoyeba Nzambe, mama so bapesi yo poste na ngai sans danger, une semaine baleki wa. Oh, ça protection. Protection, faut dans la vérité, c'est la vérité. Il faut être de. Un mot de la fin pour. Un mot de la fin, en tout cas, tu remercier groupe Clark. Na kati ya galerie présidentielle so moto banga ya basomba elamba awa, eza bangwanzu te, ozomonaka biloko ozobima awa, ozomonaka baka ya Sandra Bumba, ozomona biloko ozobima awa ya somo ezali awa. Ozocomprendre ke awa pas de ngwanzu, ozocomprendre, ozomona ke yo moko ke biloko ezali awa kolata. Yaka awa na galerie présidentielle, tuna groupe Clark, okomona ke me bagrand artiste ba tous les grands vandu, bato nyonso oyo bayebani Kisasa, babikonzi nyonso balataka nde. En tout cas, vraiment merci na soutien na ye. Vraiment na remercie mingi Siméon Mosundondo, le grand architecte, papa na biso Bode Yeli Molangi edi, papa social. En tout cas merci na remercier bana Poto, bato les combattants. Lela bana Poto, hein. Mais bango nde basinga songo so elamba su te. Nasomba zo elamba, nasomba zo sabato zu te. Bango bayaka bango ba ne ah Ado Panzu, Ado Panzu na États-Unis. Papa Edi na conteneur ezo koya. Na ebi na pesi pe mutu na ngai yakini kese bien. Be yakini kese. Ouais, vraiment c'est asa fondation na ye. Na leki na ngai mikolo nani Moke Tonga Lacoste va Messi que soutenons à sans danger. Moke Tonga c'est ni. Eh asa fondation na ye. Mpona kosunga baninga monike kwende na eloko wana eza bien, eza biblique kosunga baninga. Vraiment que Lacoste, vraiment merci que bango baleki na biso, bango na lokolo, vraiment ça va. Vraiment que na remercie mingi bakonzi ya mboka moke mpe toloba makambo ya mboka mpe moke moke, vraiment makambo ya mboka ke botika moyimi bozosala wana, bo batika moyimi. Congo eza ya motu moko te oyo alesaka motu na ndako aza na ye te. To na besoin ya kimia na Congo, to na besoin élection esalama na kimia. Congolais na besoin souci ya Congolais alia na ye ana kimia na ye. Vraiment ke tosengi na bato balingi division ke Nzambe akotela bango kimia. Baplan mabe oyo bitumba ekobima Congo te, Congo te, bokosi makila wana ekota bafamille na bino ya peuple congolais te. Merci beaucoup à vous, Chaka Congo, d'avoir accepté notre invitation d'aujourd'hui. Et merci à tous les fidèles téléspectateurs de la RTGA et de MMTV. Et merci pour l'espace Ma Mission TV. Donc, c'était donc moi, votre servante, la bellissima de la presse congolaise. Aujourd'hui, on était dans un cadre que vous avez beaucoup aimé. On appelle la boutique d'habillement Krupo Clark. Et nous sommes à la fin. Je ne peux pas finir ou boucler cette émission sans pour autant dire merci à la personne qui est en même temps réalisateur, manager, caméraman, Yaslim, Homo Fortis Elika, derrière la caméra Motema ya Question Mark. Nous sommes à la fin de cette émission, fidèles téléspectateurs. Quant à moi, votre servante, je vous dis merci et à la prochaine. Bye. Ma Mission TV, le miroir du monde.